Yes.
momento, vamos convidar o pregador Guilherme Mata. Em nome do Eterno Deus, pela autorização dos nossos papais, e podemos dar uma pequena correção. O Guilherme Mata é o reverendo apóstolo, secretário permanente da nossa igreja. O pregador é o pregador Oliveira Mata. E o pregador Joaquim Dudu Mata é o chefe da secção autônoma da Santa Convocação. Em nome do Eterno Deus, temos aqui uma autobiografia que vamos fazer a leitura em língua francesa. Como na colha wetos ali na biografia Mamana Biso nde mukandango eyeli na langue française et de kosala yango na langue française. Biographie de l'illustre disparu. Révérends apôtres, chers prédicateurs, disciples, diaconesses, frères, sœurs, amis, collègues et connaissances. Maman Diaconesse Simba fut une femme dont le parcours terrestre mérite d'être honoré par la plus grande attention. En cette circonstance particulière, il nous semble juste et nécessaire de retracer les grandes étapes de sa vie, à la fois pour informer certaines et raviver la mémoire des autres sur ce qui a construit sa valeur, sa foi et sa dignité. Née à Kinshasa le 19 décembre 1968, dans une famille de 9 enfants, dont elle était troisième de la famille. Originaire du village Mbanza-Londe, secteur Fidi Malele, territoire de Madimba, province du Congo central en RDC. Elle a fait ses études primaires au lycée Tobongisa et secondaire option coupe et couture. Engagée dans l'église Bon Nouveau Message KCC dès sa naissance, son amour pour l'éternel Dieu s'est traduisait par des actions concrètes. Elle s'adhéra à la chorale junior, à l'époque paroisse d'Engaliema et aujourd'hui Sirpro Makelele. Figurant parmi ceux qui ont commencé la chorale Couronne Incorruptible, en sigle CI, elle fut aussi encadreur de jeunes dans la section Brikine. Après sa bravoure à la paroisse, elle était partie en Angola. Dès 2012 à 2025, elle fut encadrée paroissiale de jeunes filles, paroisse de Mabor, actuellement paroisse de KCC. Elle a reçu sa première onction en 2008. Elle a été nommée au premier comme diaconesse responsable provinciale de Namibie en 2016. Et en 2018, elle a fait son entrée en 2018 et elle a participé comme chantre dans plusieurs chorales où sa dernière chorale fut chorale centrale Yves Profame de l'Angola qu'elle a servi jusqu'à sa mort. Il est important de souligner que toutes les responsabilités exercées par l'illustre disparu étaient pour la gloire et l'honneur du Très-Haut et contribuaient efficacement à l'avancée de l'œuvre de l'Éternel dans les domaines qu'elle a occupés. Un bel personnage était encore utile pour la famille, l'Église et partout. Elle nous a quittés le 19 octobre 2025 à l'âge de 57 ans. Conformément aux Saintes Écritures du livre Ecclésiaste 12:7 qui stipule que la poussière retourne à la poussière, redevenant ce qu'elle était. Que son âme repose en paix.
Je vous remercie. Em nome do Eterno Deus, para a continuidade da leitura das biografias, vamos convidar os filhos que assim também vão fazer a biografia. Biografia dos filhos. Senhores e senhoras, queridos irmãos e irmãs do Eterno Deus, é com imensa tristeza que nós, os filhos da Mãe Timba, nos reunimos cá para lhe prestar a última homenagem. Mamãe, você não era apenas a nossa mãe, mas também a nossa guia, nossa conselheira, nossa fonte de inspiração. Sempre foi um pilar em nossas vidas e na vida da nossa família, trazendo amor, força, sabedoria em cada um de nós. Sempre presente para nos ouvir, apoiar, encorajar. Você soube transmitir os seus valores, os seus entusiasmos e a sua alegria de viver. Mesmo nos momentos mais difíceis, sabia encontrar as palavras certas para nos confortar e nos dar esperança. O que mais sentiremos é a falta, será a sua bondade, generosidade e amor incondicional. Mamãe, você deixou uma marca indelével em nossas vidas e tudo somos hoje. Devemos o seu amor e o seu ensinamento. Como está escrito no livro de Eclesiástico, capítulo 1, versículo 1, há um momento para tudo e um tempo em cada propósito debaixo do céu. Mamãe, sabemos que o seu tempo na terra foi cheio de sentido e que agora você descansa na paz do Eterno Deus. Hoje dizemos a Deus com gratidão, obrigado a mamãe por tudo que fez por nós, por seu sacrifício, por seu apoio e por seu amor sem limite. Como dizia sabiamente, o tempo não rouba as horas. Rouba os tempos do riso e os tempos daquilo que um dia foi todo. Mamãe, você permanecerá para sempre em nossas lembranças e em nossos corações, em toda a nossa vida. Descanso doce a nossa querida mamãe Timba. Muito obrigado. Una jalina jambe alinga kanda.
de la famille, révérends apôtres, chers prédicateurs, disciples, diaconesses, frères et sœurs et amis, collègues et connaissances. Nous sommes réunis aujourd'hui dans notre espèce pour rendre hommage à notre maman diaconesse Timba Lubaza Diombala, une femme remarquable dont la vie a touché profondément ceux qui l'ont connue dès son vivant. Tous émotionnés, elle vient de ses souffrances à l'âge de 57 ans pour atteindre le point de non-retour de sa vie, lui tracé par l'Éternel qui constitue un passage obligé pour chacun de nous, quelle que soit notre position de notre catégorie sur cette terre de vivant, plus conformément à la parole divine tirée dans le livre de Genèse, chapitre 3, verset 19. Un début du chagrin qui bouleversait le cœur et de l'émotion collective, la disparition de notre maman a succédé en nous une perte énorme, car elle était bien plus qu'un simple membre de notre famille. Elle était une paix, une lumière, une présence discrète, mais essentielle. Son absence laisse un vide profond. Aujourd'hui, nos cœurs sont lourds, mais notre reconnaissance pour tout ce qu'elle a été restée plus profonde que la douleur. Révérends apôtres, chers prédicateurs, disciples, diaconesses, frères et sœurs et amis, collègues et connaissances, au nom de toute la famille, je tiens à vous remercier sincèrement pour votre présence, votre soutien et vos marques d'affection, votre compassion, vos prières, vos paroles, vos réconforts et votre accompagnement dans ces moments difficiles ont été pour nous une grande source de force. Que l'Éternel Dieu vous bénisse abondamment et vous rend complètement le bien que vous avez fait. Le fenêtre disparaît, ton départ nous laisse brisés, mais ton souvenir vivra éternellement dans nos cœurs. Repose en paix, que la terre soit légère. Maman, regarde. Ona bapasi mbolo jipeli bekano. Patricio Wanda.
Na nkombo na nkolo Yawe, matondi na Yawe pe matondi na biso banso, ndenge toye awa mpona kopema ya moumbu ya mwasi mama na biso, ndeko na biso, yaya na biso, mosali na Yawe, matondi pe na maso programme toyebi yango ete uta kuna na mboka ya RDC maso ezali kotambola ndenge moko biso to yangani awa mpona kopesa nkembo lokumu epai na Yawe pe kotonda Yawe na nyonso asili kosalela biso ete maso Yawe asalaka ezali malamu peleko biso bato na se ya ntango tokoki komitungisa mingi kasi Yawe azali souverain, nyonso ye akosalaka ezali mokano na ye, ezali bolingo na ye, ezali na bonjambe na ye. Biso tokozongisa bobele mato. Tokende banso epai na Yawe. Na nkombo na yo mosanto Yawe Nzambe mojalisi ya likolo sepe biloko biso bijali kati na yango, Nzambe monene, Nzambe na nguya nyonso. Toyangani awa bobele mpona kopesa nkembo lokumu epai na yo pe kotonda yo na oyo ya monene osili kosalela biso. Komona moko ya basali na yo, mosali na yo ya mwasi, kotika biso kopema kozwa molimo na ye, biso awa totondisami na mawa kati na motema, na mitema na biso mpasi kolela. O Yawe, nini tokoki koloba liboso bwa yo? Bobele tozali kozongisa matondi.
pamba te osila koloba ete moto oyo abotami na mwasi mikolo na ye ezali mokuse mpe ya mpasi mpenza, azali lokola fololo oyo ebimi ekokufa mpe na mwa ntango moke, ezali lokola malili na se ya nzete oyo ekoumelaka te. Kasi yawe ozali preokipe mpona lobiko ya moto. Yawe matondi mingi, pamba te biso tozali libota na yo, libota ya esengo wana nanu mokolo oyo eye kati na biso te, osila kotalisa biso liloba na yo, osila kotindela biso moumbu na yo, mobuyami na yo, mosakoli na yo, dizolele mpungu wa Filisa Izake, mpona kotalisa biso solo na yo, kolakisa biso nzela oyo esengeli na biso kolanda mpona lobiko ya milimo na biso. Esengo monene, pamba te mosali na yo mpe asilaki kondimela liloba oyo, sango oyo malamu ya sika kasisi oyo etalisi biso nzambe ya solo, kondimana na yo, mibeko na yo mpona lobiko ya moto. Yawe matondi mingi, tozali kosenga epai na yo na ntina ete ozala mobondisi na biso, mobondisi mpe ya libota, mobondisi na moto nyonso oyo azali na baboni souvenir mpona presence ya moumbu na yo ya mwasi oyo amikabaki ntango nyonso kosalela yo na bomoi na ye mobimba. Yawe tozala kolikia kondima ete yo okotika moyenge bene te ayokisa masoni. Elikia ezali ete toponama mpona lobiko po ete tomona nkembo na yo. Sunga biso totikali na se ya ntango, toumela na nzela na yo, toumela kosalela yo na bobangi na bokebi, na komikitisa mpe na botosi ya mibeko na yo, pamba te kufa ezali mpona moto nyonso. Yawe sunga biso mpe umela kati na biso. Yawe kojonga biso, tosengi ete kimia nguluma pamboli mayo maumela kati na biso banso. Sunga mpe bondisa lingomba na yo, tosengi bongo na nkombo na yo mosantu. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu, na nkombo na nkolo Yawe kimia. Uma vez que o corpo da nossa antequerida já foi depositada na terra, e vamos pedir a todos os irmãos de poder se levantarem para a memória do nosso Marocato, por favor. Muito obrigado, assente-se.
esengo ekojala kuna nadola soki tolongie. Em nome do Eterno Deus, por favor, vamos sentar todos. Vamos todos nos manter sentados. E vamos convidar um membro da família assim para a palavra. Por favor, vamos nos manter sentados. To kolanda biso banso banze na ebandeli tozwaki liloba na nkombo ya famille nde tomoni ete touti kosilisa nde toza na liloba ya kokomisa mpona famille. Tivemos a palavra no início em nome da família. Com esta família Mbala também não faltamos algo para dizer enquanto terminamos o nosso programa. Tolobi ete tozali kozongisa matondi epai na Yahweh mokeli na biso na maemanso masalemi nde kozongisa matondi pe epai ya biso banso batata bamama bantoma na Yahweh baye toyokaki sango oyo pe kotika mingi ya misala na biso ekokaki biso kosala kopesa ntango oyo po ete ya elongo na bandeko na biso lokola ndenge tolandi yango na Mateyi biso nde famille tozali kozongisa matondi po ete komona bino esali ete mitema na biso ekoka kozwa consolation. Em nome do Eterno Deus, nós estamos a dizer de que, em nome da família Mbala, estamos a render graça a todos nós, desde que nós ouvimos esta notícia, deixamos nossos afazeres, viemos aqui até hoje, em que terminamos o nosso programa. Estamos a dizer de que muito agradecemos ao Eterno Deus e ao povo, a todos vocês, reverendos apóstolos, papai e mamãe, enquanto vizinhos, amigos, amigas, os que deixaram todos os vossos afazeres, tinham vossos planos para o dia de hoje, mas deram este tempo a nós para poder nos consolar. Nós, a família, estamos agradecidos pela vossa presença, pois que a vossa presença marcou muito no nosso meio. Muito obrigado, agradecemos. Pe tozali koloba ete tosilisi nde tozali koyebisa ete tozali na kopo na mai oyo ebongisami mwa moke ebongisami po ete ekoka kosunga biso.
nde tokende bongo te kasi tokoka komerite kozwa kopo ya mai. Protokole azali mpona ntina na kokabola batata ntoma na biso bakokota nde na ndako epai wapi tobongisi esika mpona ntina na yango. Estamos a dizer que não vão por pois que a família preparou copo com água para poder refrescar as nossas gargantas. Por isso, temos o protocolo que vai fazer esse trabalho para os nossos reverendos apóstolos. O lugar está preparado aqui em casa, onde serão servidos. Mais uma vez, muito obrigado para todos nós e bom regresso ao casa. Obrigado.